Bula Matadi, secret enveloppe oyo réellement, il s'agit de quoi? Jiba Yemba, mpona paraphrase oyo nzembo ya Ezau, je crois, to acapella, je sais plus. Acapella otya nzembo wana forme et pour illustrer bafoto oyo. Nani akoki kolinga acapella bayina ye mboka mobimba? Nani akoki kondima peine de mort soki aza innocent? Mabenga nasali bango na réfléchir, namoni te. Nzambe, soki oyebi yango, lakisanga ata na ndoto, mpo nasenga bango pardon. Nameseni rancune te, nazali ami de la paix, partisan de la non-violence. Souvenir na ngai ya mabe, ndenge tomeseni na bango, bakopesanga sourire na motema, ngai ennemi. Vous avez un artiste complet, oui, bah.